Sala na mwelo mwa moke kaka, mongongo eza nano. Sala na mwelo mwa moke kaka, tozonga na bato wana. Eloko babengi patalo na mokaba, eloko nini? Bato mibale balingani na bango, botika bavanda. Likambo ya kokamwa, nakumbi ngambo mama. Bolingo nde mobeso, nzoka ekumisaka. Amisa alingi nga nakufa ye, natika mokili. Me nalinga yo lokola nga nalinga nzoto na nga. Omoni ke ye edi azalaki kaka makasi ya nzoto te, mongongo mpe ezalaki kosala. Ya edi mongongo eza. Nalingaki nyonso. Ya solo. Moto akolinga na musique. Seke oza total, oza complet pene na naza complet. Moto anga otumanga na musique eyelaki Bipoli na Fulu. Ntango Bipoli na Fulu ake Poto, nga natikala na bino, nga kaka mosala nga kobetaka bato. Nga batinanga nabetaka bato, soki ti motu makasi nabetaka bato. Monaka ntango ya misato abotami, alobi nini? Papa adui examen d'état. Wana Dieu. Dieu adui examen d'état na bino, ye kosala kati onga papa na ovi na ngai ebongi na kati. Jésus alobi ke papa, ngai nalingi musique, nalingi nanga kati te, ngai na préféré nasala musique. Jusqu'à présent azobete pa Fabrigas. Ya Christian Ecordes. Naza mwana ya liboso, nabengami na nkombo ya De Jésus Edingwe. Na ndako azalaka vraiment papa to mwa kati mpe ekomaka ntina ndako? Te, na ndako ma azalaka ma papa mpenza, papa nde papa nyonso. So oza na kafe, afandisi yo mpe atandisi yo te. Boye osali mabe, osali mabe, se po ti motu makasi. Tant que papa ana temps nsimo na nzoto te, azwa kaka kitiko miso na la police, ofandi ata 2 jours apoyi moko aki azwi yo soki osali gaffe ya makasi. Mais sans wana mpenza azalaka ne bien, bagema nyonso normal. Sikoyo oyoka ndenge nini kozala mwana ya papa Edi? Namona yango kaka nde papa nyonso nde nazwaki kaka. Donc namonaki kutu nde Edingwe te, mpo na mesi babengi kaka champion. Donc cope nyonso nini tosalaka, donc nazwaki kaka nde papa, nde papa nyonso. Namonaka wana nzelaki, namoniki nazala papa moko mne Edingwe, rien nga kuna bosanaki nazalaka mwana Edingwe. Osala nini? Bon, ngai nabeta musique, nayepa Fabrigas kota azali mpe napesi bango nyonso mbote, président na ngai Fabrigas. Donc bana bakopi oyo mpenza na kibomoto na yo mobimba, mpo Jésus azwi yo kote mongongo, Dieu ake kote makasi. Dieu azo koévolue bien, azobunda wapi? Aza sikoyo na Belgique. Soki lelo Dieu aye kosenga yo conseil, aye kosenga yo papa, yo okendaki na mwa olukaki mwa recours kote mosusu, est ce que nakoki nga mpe nalanda likolo na yo, nazwa mpe makasi wana oyo, nakota na banzela oyo okotaki wana, mpo nga mpe nazwa makasi wana? Ya ngai eza na kati ya nzoto, ya mwana nga mpe Dieu eza na kati ya nzoto. Ayepa aza akisi. Mosali bato akabengeli. Libata. Alors. Ah bon? Natika mwana, mwana nga vide, nakotika vide te, sina prépara ye ndenge ekoki. Edingwe moto na ngenge, tozonga sikoyo na kati ya komba, tozonga na kati ya ring. Komona kobunda, komona bakomba na yo, en tout cas na ring ozalaki lisusu mutu te mpona makambo oyo obandaki kosala wana. Okomona Edingwe amatisi mutu na nzete, okomona Edingwe abimisi mutu michopo, okomona Edingwe asali biloko moko mutu normal akoki kosala to komi lokola nyama. Ezalaki nini? Mimi na Bible akoma: les choses cachées, c'est pour l'Éternel, les révérends, c'est pour nous. Oyo bomoni ezali mpo na bino, oyo bomoni te botikela Nzambe, oyo bomoni te botikela Edingwe. Kolinga toyeba ndenge nini ebandaki, ndenge mpe ke kosuka, kolinga toyeba yango. Mais est ce que wana eza norme? Catch, okoti na ring boye, obunda catch normal, yo komi opandi mutu libumu, obimisi michopo, obimisi boye, est ce que yango eza norme? Soki nga Wana ekomi makambo mosusu. Soki nga nasali yango te, public ebimaka dessus na stade. Ah, komba Edingwe lelo esipesi biso te, Edingwe asali miracle asalaka te. Bino bato tozotina ngai. Makila moto eza kuna. Mwa mongo ati. Ah. Yedi, yebisaka nano, komba nini oyo lelo olala kolamuki nango, public ezozela ke Edingwe moto na ngenge soki amati na terrain, michopo ekobima, mais jour wana yo nde babimisa michopo? Komba ebangisaki ngai ezali komba ya nga na Puma, Puma noir oyo akende Poto, parce que Puma, tant tobundaki na Puma, towelaki mwasi. Oh. Bomemi yango ntina ring. Tomemi yango ntina ring. Towelaki mwasi, mwasi yango Emilie Ngonda, alors ovanda na Kabanga. Ah bon? Nakomi na Kinshasa. Bon. Bolobi nini? Lelo totala. Azalaki pour Puma, mpo ye moto aba Congo. Rochereau azalaki pour Edingwe, moto aba Ndundu. Ah bon? Tokomi kuna boye, biso bato ya Ndundu to remporter Puma na tongo, asimi nzela ake poto. Ya solo. Donc kombo epesaka mpenza pasi yango wana. Oza na champion, toboyi te. Oza champion, mais ki champion na yo soki kaka na RDC awa. Na Afrika awa bayebi Edingwe te. Libanda ya mboka, est ce que bayebi yo? Nakendeki na poto a. Nabundi 8 combats. Na nani? Oyokaki yango te? Beta lisolo. Nabeti mindele nyonso. Ya Edi, Mpe nani? nasimi nzela nazongi. Oyo akendaki nga na poto aza te. Nani wana? Wana ba Hulk, ba nani tokoki Te, kotanga? nasengaka nde na president a patronne ndenge ba patronne ndenge president Mobutu a patronna ye combat ya Mohamed Ali na Foreman. Voilà. Nakosenga mpe na president president na biso ya mboka papa Kabila a patronne Edingwe contre un Américain. Te Edi, tokoya kolela yo, toza nano na posa na yo. Mama, okozanga mabe. Natiki kasi. Loba. Okozanga mabe. Loba kasi. Bango mpe balakisi na bango kasi kaka yo te. Kisi yango mpe babengaka yango nini? Nga nayebi. Bino nde boye bokutana na Talisman. Bongo oyo. Ya biso tobengaka yango kwa. Bokeseni ezali. Te, ezalaki eloko moko. Na poto azobunda sikoyo le style Edingwe. Ah, ya Edi. Bazobunda na ba cercueil. Donc na poto bayebi yo mpe? Bazobima na ba cercueil, bazobima. Mais bango bayebi ke Edingwe aza dire. Nga kosakana na ngai te. Hein? Oyebi ntina Edingwe? Engo bakenda li leopard. Ah, yebisa biso na Edingwe elakisi nini? Leopard. Elakisi leopard? Leopard. Wana monoko nini? Oza ekolo nini? Nga naza motindi. Motaboloko. Motaboloko. Sûrement ozalaki mpe na modèle na ntango wana obanda koluka nakoma lokwa songolo. Na mboka to comme libanda mboka, ça manque pas. Hein? Na mboka ezalaki nani? Nazalaki fanatique ya moto mosusu te, nazalaki kaka fanatique ya Edingwe. Libanda mboka. Nakokumisa moto ya libanda te. Eza kaka neti kaka Nakoki kokumisa moto ya libanda te. Nga na kati ya mboka nazalaki Edingwe. Bato ya libanda bazalaki ba fanatique ya Edingwe. Nakokumisa moto mosusu te. Sikoyo Edi, na ntango wana ezalaki nini oyo ebandaki kosala vraiment que non catch ezalaki mpenza parmi ba discipline oyo nayebi te lokola kaka tembetembe na football, mpo ezalaki bokoleka na nzela boye na bana na bamama na bapapa balati kitoko. Ntango wana ba catcheur tozalaki na bango, ba Puma, ba Zefi, ba Lukwela, ba Papa Wemba, bayebaki valeur ya eloko bango baza kosala. Mais sikoyo ba catcheur bayebi valeur eloko wana. Est-ce que catch ezalaka susu awa na mboka? Na mboka catch eza lisusu te. Catch ekufi. C'est pour ça omoni bolukaka Edingwe, bozomona Edingwe te. Nakoma kobima na ngai na libanda ya mboka, nake na jouer comme aye nakobeta. Lelo balobi ke Edingwe akoma kosambela. Nasambela na Neo Apostolique. Nao souhaiter région de biso na cas na biso ya ba chrétien. C'est dernièrement na na TV naoya bandi osambela nakuna na passé à liloba ainsi de suite. Souhait eza namoni actif quoi, hein? Donc banda asalaki interview namona ye suite ke dans une église ainsi de suite. Vieux Diso olanda nga, je suis pasteur François. Nalingi région na nga na cas na biso ya chrétien parce que Jésus vient bientôt. Tout est créé par Dieu. Amen. Oyoki. Oyebi ke nakota hôpital. Oui, nayebi période moko obelaka makasi. Nabelaki makasi. Nasali 45 jours na na hôpital Saint-Joseph. Okoma na yo mpe na ka ya losambo, eh? Moto apesaka souffle ya ofele. Navandi na hôpital, bato Kisasa monde mobimba epanzani nini ke Edingwe akufi. Mais naye kobika na kombo ya Nzambe. Bongo na boya moto wana. Sikoyo ya Edi, motuna na nga nde yango wana ekomi mpenza elengi. Sikoyo yo ozocontinue catch. Sikoyo makasi wana eza sikoyo na ngambu nini? Na ngambu ya Nzambe to na ngambu mosusu? Po yo ozodefila bato ya libanda. Même oza mayele te, soki osimbi kisi kena koma mayele, oyangoka mayele te. Oyoki nga ntango nabandaki eloko nasalaka, so nasalaka lelo baspectacle na nga likolo ya ring, mpo bato moto bazondima yango. Na ntango wana obanda obimisa bato michopo, ozomela makila ya bato mpo ozalaki na ele wana. Sikoyo okomi na ele ya Nzambe, obimisa sikoyo michopo ndenge? Eza na ele ya Nzambe parce que eloko bato bandimi na se, Nzambe mpe na likolo. Teke miracle wana esalama. Nzambe andimi yango. Nzambe atindaka mwana na ye tamela makila ya ndeko na ye, mutu pasola moninga libumu oyo. Bongisa michopo, mela makila ya ndeko na yo. Nzambe atindaka yango te. Sikoyo yo miracle nini? Po biso tokotaka kotala combat no po tomona miracle nini yo osala. Donc miracle wana ezala lisusu te. Mais yo olobaki na nani? Soki nasali yango te, public na kati ekota lisusu. Kasi yango sikoyo yo okosala yango ndenge na bonzambe oyo okomi na yango. Te, ngai nayebi Nzambe hein. Eh. Mama kolanda makambo na ngai nasala likolo ya ringi te. Oh. Okolo kokweya. Olokuta yo tokuta edingwe na kati ya paradis. Yango nde problème. Kuna kope elaka te na okende kuna voie normale. Ntango mosusu namekaka bino mpona teste bino te. Est ce que bato oyo Nzambe atinda bango bazonda na mibeko ya Nzambe? Ngai namekaka bino. Ngai nali proche Dieu. Tika catch. Naza na combat le 17. Nakosala miracle parce que public elingi miracle Seko wana. bongwani bien te. Te, nabongwani mpenza bien. Ozosangisa. Ah, mais Seko osangisa. Eh, likambo te mama, yo lobaka na ndenge na yo. Omoni soki opesaka nga Te, kaka. natiki, Omoni natiki. oseka. Eh, ya, natiki. Omoni oseka. Natiki, asangisa te. Oderoute, hein? Te, natiki, natiki. Nzambe azali, mais côté wana pe bazali mpo na ye. Asangisaka te, bongo te. Ya, yebisa biso nanu, obala. Mais eza libala ndenge yaka tobanda, oke kaka na kimakasi na obotoli mwana batu, to eza mpenza ya droit chemin Mwasi nyonso. na nga nalingaki ye, baparent na ye balingaki ngai te. Famille Obanga, balingaki ngai te, baya kobanga. Na force kaka mwasi alobi non. Po papa ya mwasi na ngai, bokilo na ngai, aza pasteur. Nake toke na commune, tobalani, commission ya l'État, toke na église. Nayebisi moto abalisaki biso, nabi na ye, nous sommes mariés pour le meilleur et le meilleur, et non pour le pire. Parce que soki nandimi to ndima pour le pire, na prêter sous serment par Satan. Pour Satan, c'est pire. Meilleur, c'est Dieu. Nga naza semeki ne ya moke, kombo na nga Angèle. Oyebisa biso nanu, papa Edi azala ndeni? Na ndako aza papa lokola papa nyonso ndenge azalaka. Ntango papa Edi abanda oyo oluka yaya, bobanga ye te? Kobanga ezalaki, mais heure mwasi andimi mobali, biso ta toboyi, tobangi, andimi, ah tolobi tosala nini? Sikoyo lelo komo tutele pondu, nzoka aza ne ka mutu, eh? Lelo camarade, tosololaka bien, tovandaka bien nga na ye. Mwa mwa kati mpe na ndako elekaka? Ah te, kote kuna te. Kote kuna vraiment non, namona te. Esika bato bavandi. Mwa kobendana ezalaka, mais oh, bobunda, boye na boye. Ah, likofi na so ezwi yo, mbanga ebukani. Mais ke oyo azala boye te. Aza papa, lokola papa nyonso ndenge azalaka na kati ya ndako, na bana, na basi na ye, ya basemeki na ye, na mama, azangi bongo. Edi, coiffure oyo bantango kala, suki oyo modèle oyo. Modèle oyo nazwaki yango, tobundaki na kovo moko ya Lubumbashi. Tobi bo oyo akoganye atikali na kovo. Oyo kongo kata suki ndenge oyo. Oyo akobola atikali kaka na kovo ya pamba. Nakoganye moto na Lubumbashi, mbala moko natikali na kovo oyo. Moto akosaka ataki nga suki oyo yali mama mi, mama Kofi Olomide. Ntango azovanda na Lingwala, ye moto akataki nga suki oyo. Apesi nga mpe puissance, nga mpe na bandi. Alors toyeba yango bien ke mama ntango akataki nga suki ezalaki mabe te, mais nde baboti na ngai nalelaki mingi mpo batala komba na ngai te, même na stade, même na télévision balingaki kotala yango te. Natomboka na bango makasi. Pesa biso chance tomona biso molai wana. Mais na préféré yo mpe otelema. Problème eza te, na otelema na yo. Totelema. Oyo kobima ndenge mpe. Sikoyo otelema awa, nga mpe nayela. Tobima mwa moke. Batala sikoyo biso mibali toza ndenge. Nazala ata mwa pembeni. Kobanga te, nakosala eloko moko te. Te, nayebi kosala eloko te. Nga na yo toza ba. Yo ozosala mpo nga nasala. Soki yo oza te, olingi okase ngai, okokase ngai. Ochaussaka combien? Tu mesures combien? Tu pèses combien? 45. Sujet 45. Napesaka 104 kilos. Le reste etikali développé. Ça va. Mais est-ce que oza na ba préférence côté couleur? Oza na couleur moko epesaka? Ah, bilanga alataka moto aponela nga madame na nga apocalypse. Apocalypse. Eh, ye moto apondelanga bilamba. Nga na so alobi kaka te, mobali na nga lelo lata elamba oyo, nalati oyo, lata oyo, nalati oyo. Ya Edi alingaka kolia nini? Eloko nini olingaka kolia soki Apocalypse alambi? Ya Edi olia ti suka. Nalingaka mingi légume, madesu. À part catch, oza temps na yo opasaka yango ndenge nini? Discipline esepesaka nga.